Tiango. Luka sikoyo petrole, zwa petrole. Zwa matiti. Yo zwa petrole. Soki masanga ezalaki oyo masanga ezalaki petrole. Ya moto. Petolo te pitolo. Sala pitolo. Eh, amoni nga jibe na ye nayembela nzembo. Tona. Sopa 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 petrole. Sopa petrole likolo. Pelisa moto, tia petrole. Bakisa, bakisa po epela bien te. Bakisa po nini? Euh. Hein? Yeah! Wala nini? La guerre Lelo ozati baboma na sikoyo. Bino bomoi na nga osaka na nga olinga lia yo. Mbunda tobandaki koshofele yo mpo beta so ebima bien, eh, ekomi ya kuluna vinanga pasi. Soza mwasi ya solo tia mbunda na soza mwasi ya solo tia mbunda na shofele yo obali ozolakisa nga nini? Nakokoma esclave na ndako, nakokoma esclave. Obuki mwasi nanga lokolo, obuki mwasi nanga lokolo mpo na nini? Kobota eza lisumu, tosala mabe mpo tobimisa na mokili. Lina yo moko ata ekati yo lelo ekata soso longi ekata ngombe. Nganga soso te, pardon te, nga soso te. Ngande bitekute. Yo bitekute. Ngande bitekute. Kasi kolemba na yango bafili. Ngande bitekute. Ndenge yo moko ozotya petrole, yo moto omoni ye moto ya liboso mpo ani okimi te. Oyebi nous ensemble. Osundoli. Yo moto oswaki ide totumba mbonda na ye. Bido mosundoli. Sisi venene nyonso na nzoto na ngai. Ombe eloko nini okozwa awa nzoto esekoli boye. Masolo naza na ngai intérêt ofanda te na kokoselaka te tosi bamakambo epa na yo mpo eza important te. Esanga mpe nakofanda mpe kuna nofinga tati susi na ofingi mpo ani naza mwasi na aza deja lokola ya na ngai natikala ata mokolo moko te kobwakela jeton ngai natikala naoyoka kati naoyoka yo yaya oloba moko mpo yo omoni poli te mpasi amoni mpasi oboni azomona na nsima na yo. Combien de fois navandisi mwasi na yo, nazoyebisa atika motema mabe envers broli. Vandisa ata beau garçon kasi lokola ata mosusu ngai naza semeki okasi ondire na okosela mwasi no makambo. Vandisa mwana ne moko aboti ayebisa makambo mama na osala broli na nsima awa ezosala nga mpasi. Nga mpe naza mwa mwasi quand même, nakoke libala moko te mpe nakuti neve to nyonso mobali na nga moko mpona nyoko na ye na façon oyo suzi ezosala na ndenge suzi na kanda na tanti suzi azosala nani broli. Nayoki tozelo yango ya kasi nayoki. Nakokotela mwasi na ngai ebai na ngai. Pas encore parti Hein Na okete Pas encore, papa. Oh, c'est la vie. Tu m'embrasses pas Ça va danser ah, Monsieur, tu prends la chaise. On va solo là. Reste là. Papa. Quoi Papa, heureusement, oui, je ne me sens pas bien. Non, Coca Tu ne te sens pas bien Oui, oui. Et t'as pas appelé le médecin Non, je pas encore. Et alors Papa, non, pour conduire, ce que moi, ça dit, au petit comme ça, mais. Miel, ma fille, à peine arrivée, tu sais pas le stress que j'ai nauti mosala avec tout le stress naza nango na mutu et naza fatigué naye na se reposer vous accompagner à l'université Je ne saurais, je ne saurais pas, ma fille, s'il vous plaît. Je ne saurais pas. Ah, papa. Et le chauffeur n'est pas arrivé Non, non, pas un chauffeur. Fallait appeler mon chauffeur. Hein? So obengaki nga na ngai natika ye akende te na ngai naya na ye awa. D'habitude, nga moko na memaka. Mais non, aujourd'hui, là, je ne sens pas bien. J'ai mal. Hein, papa Mais moi, je ne saurais pas. Je ne saurais pas, je suis... Alors, tokende te. Mais tozonga noko, okende ti na pointe te nazwa transport. S'il vous plaît, patron. Oh là, oh. Oui. Nga mpe nayebi okumba. Tu sais conduire Ouais, je sais conduire. Ah voilà, dans ce cas, akumba bino atika bino na université. De qui C'est un monsieur a, a accompagné bino na université. Ça va t'en servir. Ça va, papa. Voilà. Allez avec lui. Moi, je me, moi, je me repose un peu. Fifi Ok, ok, c'est bon, papa. Mais moto oyebi te amema biso osalisa bato ya accident. Ça va rien faire, Fifi. Tokende, tout ça avec ta non Papa, ça va. Tozala courageux, hein. Ndenge oza boye, ça ne va pas, ça ne va pas marcher. Baby, kyala kicha ola changa. Bami ya washa bango babungi. Nazomona bango te. Wa. Yo kutu na imo. Hein? Bakota a. Imo ndeni. Oyo ezalaka so obengi moto ata aza poto ata aza Luanda. So obengi bongo na Ozo mona ni. Eh, ya omona ye po. Nde imo. Nde imo, mais oyo Bango washa. Toza na kota wacha. Eh, wacha tusikongo te kingo wacha so. Nazoluka nde elongi ya son excellence akoma ngala na mwasi na ye mama Chantal Mangala akumaki ntango kaka akumi message ebungi ye ye akuzila okomona akumaki biloko ya bana mike tata mokolo lokola ojaa na mandefu ape mememakanisa bana mike yaka yaka makanisa mikolo yaka zunga boye makambo ya mikolo zunga boye oke wapi Yo lokola ojala kolalela maki ngai nakei kolukela Christian mwasi eba bakisani mpo oyo azwe apesaki biso basemeni basemeni pesa eleki te zunga boye yo apesa nkanda pamba zunga na zunga na terme te zunga boye oke olukela Christian nani mwasi ibangale Julio Julio yo nga nazo banda opesa nga telefone na yo vraiment nga nasalela ozolinga te bongo na kosalela nini kasi kame yo bakosombela mosusu mama abino azali leti maliki ata yo moko na place yo osenga nga ngai nasenga yo mama leki yo mama mama natolela mama aza mbongo te ngai naolenga biso mama kesombi nanga telefone ah maliki ozali na telefone na bio okwesi yango alobi asombeli yo telefone mosusu eloko kaka ebebisi ndako makama niki bongo na raison mama omoni ye mama Sambe o. mama omoni ye Hein? Eh. Tambola na mokili omona makambo nzambe ya Charles elesi ye. Eh. Omoni ye te? Eh. Kabelo. Pasi likolo ya pasi. Namoni Niki na libanda ya université. Namoni ye nanu nakumisi Nzambe. De présence nde esali nga bien ke aza na bomoi. Sikoyo bongo nasa boni tata. Eh mavioke. Christian alobaki no nini awa? Ke topesa ye temps. Topesa ye temps nasi napesi ye mpe temps. Moto moto na jabri. Na na kosala na budget te na na logique na ngai ya ba mama na kuya mwana nani ke mwasi na mwana na ngai mwasi ya malonga. Mama pardon makambo soni bosala wana. Ya Christian ata aza aza moto atangi makasi. En plus aza na mosala na azosala nini? Aluka mwasi ne malema malema nde ye moko akozwa. Mama olingi osala nini? Omoni yo motema mo yo na clique moko na tata na ngai na kenya na jana na jana tante. Sonya nini? Zunga. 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 Yo beto pambe. Ozo shangana yo ozo shangana na nga. Yo kobola ngai. Yo. Obosani ba ibolo nyonso ngai nabeta yo opesi ngai babalo. Eh, akangama kaka na libolo change mpe mofuma. Kasi nakobeta akangama kaka na libolo libolo. Omona libolo yango nini? Libolo libolo. Osebebisa wa. Nakobisa oto na miso abebisa. Oyo omonaka be omonaka be yango bongo ya motema moto moto yango olandisa bana mama bino azali kaka soki azwi zemi aboti osutuka o na bebi nayebisi mama yaka tokende no ndako Ayebisi nga makolo ne konyata lisusu awa te. Ah. Akotikala koya lisusu te omoni nde naotoka. Sasa bongo poni ya nike Nayoka palpitation esala kati na nga. Yo okokufa mpo na niki na yo. Ah, mali. Ah. Okokufa mpo na niki na yo wana. Yango mpe ba tension ekoma okweso pamba pamba. Nayebisaki yo niki wana aza bomoi akufi te, niki azali. Kaka okamati souci ebele olati na nzoto na yo. Sikoyo omoni ye te. Kasi fana ozwa oya na ye ti. Omoni sikoyo obandaka bien moyaka kosukisaka na mabe mpo otuka nga na suka te mama kolanda maleki mpo otuka nga na suka mpasi yo nga nazo sentir yo okoki koyoka yango te lokola nga nakotela niki me nga nde namemaki mpe niki 9 mois lelo nazwi décision ya koyebisa Niki napesi ye liberte totale. Kaka lelo oyo. Niki asala nyonso oyo akolinga kosala. Niki amema vie na ye ndenge alingi amema. Soki akozwa mokili mobimba atya na motu, Niki asala. Natikala ata na oyo Nzambe apesa ngai ye. Peut-être soki azalaki na makolo ndenge nakufaka likambo ya Niki te. ndenge nakufa makambo ya niki te sikoyo olingi olela nini motema moto moto na makambo nyonso mama na ngai azali kaka soki azwi zemi abuti kaka boye ba oyoko mavekele na bebi obebi lisusu ndenge aza na retard mosusu tala katikati na bino alongoli ata si zemi ya solo tobula nde mama na bino aza mwana mabe Azoloba mpe nini yango papa ezokamwa bolali ndako te yango nazokamwa bozela sika papa pa na nga oyebe mishi nini yango longwa alali ndako te mwana soni kia na mobali mobali moko lobi aye koluka lokola munduki deja soda abwaka na ye ale civil moko alokota abangisaka nde kaka bato na kobuma na kobuma yo sia yo mpenza ko yo continue zwa zemi atukutana soni na ndako nini ata balukaka bakoko ya yo bakoko na kobuya bango yokanisi niki soki lelo niki abebi boye eza nani kobondela niki elekaki mingi heure nyonso mwana na nga mwasi mwana na nga mwasi heure nyonso mwana na nga mwasi niki yo mo moto obebisi ye ti soki opesaka niki mpe batata mwasi na bango me niki aza boye te ah bon? ndenge batata mwasi na ye basengaka pesa mwana na bango me niki abebi boye te niki abebi boye mpo na yo ah kokondane ngai te nakoloba kutu mingi te nakofinga kisita ke nabotaka te mwana mwana yo luka moyo obongisa ye ngai naza oyo nakoloba te ok ok bravo bravo kabelo donc yo ozalaka pour baprojet ya batata mwasi na bango oyo ngai nazo. patiente mpo na Niki, tata mwasi nini nanga ka patiente yango. Yo kutu leki na nga propre, okoka yango te. Ozokoka kosupporte yango te. Ka tata mwasi nanga ka supporte Niki. Anga aza na comportement oyo te. na balabala. C'est bon. Lelo lokola nga na brisa ye makasi, nalinga ye mingi. Namona ye liki na bando boya liki wana ekweya epasuka. Mais lelo nga nazwi decision ya kokwesa mpe liki wana na mabele ekweya epasuka. Kapela wana atikala maboko polele. Eh. Aza libre ya kosala nyonso ya alingi. Tika koseka sa liki eteya yo yaya. Koloba na ngai mingi te mpe kolelela ngai te. Julie ozobetela tolo mpo lelo atambolaka te. Soki abandaki kotambola mbele mpe azaka lokola niki na yo wana. Merci, bravo na maloba nyonso ozopesa nga. Mwana mama na nga lokola moto mosusu ozotuka nga. Kabelo, Kabelo, nazwi yo moke nakolisi yo. Lelo ozozongisela nga. Education nga naza nango oyo opesa nga yango te ozopesa mpo baniki. Oyo ya bien yango opesa nga ya mabe yango ozopesa mpo baniki. Lelo niki akomi komonelo na miso ya bato ayokisi yo soni. Chance kutu okendaki yo moko. So tokendaki na nga na nga nakoya te. Tika osekisa nga na nga na posa oseka te. Okomprendre te na na esengo te nde tosolola. Naza na esengo ndenge nini chérie ata yo moko. Banda Bronly abima na ndako oyo akenda soit disant koluka mosala atikala soki kozonga te kotya makolo ne awa epa Aminata nde totikala awa ngambo nyonso ekoma ya ngai azotya nga mal à l'aise na niveau moko bebe oza na moi idée te mais oui aza kaka ntongo jeton midi jeton butu jeton nayebi te so nga nakomi mbanda minata na kati ya ndako oyo to nini nazo comprendre te franchement il faut luka solution meme ata na mosika kuna esika oza ya solo mpo nga na continue vivre boye te na ndako na nga moko naza susu à l'aise te bokos aza susu à l'aise te likolo ya minata brandi abima ye moko chérie donc ye moko abimi na ye na ndako soit ezalaki eluka mosala oh. yebisa ye verité bebe na ona pe tika boye tosolola boye tika bongo oyebisa verité en tout cas luka solution de loin na kati nanu na charge na ye na ozongi na orapele yo te nayoka te nayoka te tika bongo yoka mama oza aza lokuta boye te kasi yo bomba boye msiki obenganaki owamani bwani yo bomba omoni kindoki yo kasi ndoki afaloka motu oyo nyonso oza kindoki suzi mwana mpe mona no bongo tati suzi na longo longo mpona kimotama tosala yango wana ye moko aboyi nde kozonga yango wana natiki avanda kuna soki te lengana ozongisa na nkombo aza ndako neti aza ndako ya na biso ya solo okozuki okamwisa nga tala comportement yaka nango ntango ozolinga ozwa libala ntango olinga ozwa ya nanga bala yo olakisi face a na kati ya ndako oyolakisa b ezalaka bongo oyebi tozalaka combien oyo ya na bino fala bala oyebi na kisi po kotisi na kati yango yo ozokende kaka ngulu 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 mpo na yebi kisi te bazoganye yo bomba bizaleli babombaka nanu bizaleli ya mabe après so oyo obimisa ngo nsima obimisi sino te bato ozalaka licingi lesheki kaka ndenge yo eza malamu apesa mwa mobali oso apesa yo mwana mwasi oyo apela pourriture donc mabe nyonso ngo opesa mwa mwana yanga malamu bapela ba zero ndenge yo mwasi kitoko ba 0 0 0 0 nazo ba 0 tina naza 0 mawa mpona lina za 0 nakozwa basenakozwa yango wana ndenge nayebisi epuis oza na chance oza na moni oza na nayebisi okomettre mpona na ndako ozala na chance oza na chance mosiki kaka ata yana naza mbani natenga na beto virunga nazo verité nakamela camarade nanga Sans effet au nom de Jésus. Femme de Ndoki. Ndoki. Okoka ye te. Okoka ye te. Ndoki. Yango na mokolo oza na mutu te. Na butu motema koma na yo. Femme de nuit ndoki. Okosilisa ngo. Ndoki. Zela nano koyebisa ye nano makambo nyonso. Yo so Mireille Ngwama te mpenza yo. Okozwa ata 100 francs wapi? Etula lokola yo. Eh, ta minata. Obi ntina monaki yo na ndimai te. Ngai. Ah, ah, ah. Obi na se rappeler sur ntango tozalaka na l'internat na disanto wana. Nde bandolakisa biso ba 5 heures wana. Balamusi bino 5 heures wana bokotanga bokosibongama mpo boke classe. Ah. Kisasa yango tolukaki. Nga akoma na nga chauffeur. Naokumba mpe kaka fille moko boye aza kaka na université na bino awa. Bon, continuer ma classe te poni. Ah, mais natika longue histoire. Mais faut sala effort tout osala faut otanga classe. Idée ezalaki nango ya otanga classe. Idée ezalaki nango. Yo bando otanga oyebi ke yo bando ozwa koleka biso olakisa biso kuna classe. Idée ezalaki nango. Osala biso ba devoir. Idée ezalaki nango ya kocontinue mais ntango kaka papa akufi makambo eyaki ebele bakonzi ya mboka wana babotoli biso na biloko nyonso yango namoni biso moyen ya kovanda kuna ezalaki te yango nabai te naya koluka nanga ata vie awa na kinshasa na kinshasa yango mpe na ye awa makambo okandi mpona nde nakoma nanga chauffeur esala effort otanga classe po classe nde esunga yo ozala chauffeur eza eza mosala te ah, nzambe asungaka esala effort osala effort namekaki na nga kobanda mwa moke me Pourquoi Ebandi ndeni Hein Boye nde On dit d'abord bonjour. Nalobelo mabe makasi et tu vas regretter, ok Broli euh, ntango yo oyaka kotika nga c'est vrai oyebi bien ke chauffeur na nga yo kutu oyebi bien mama a chauffeur na nga nga te natinda bino botambolaka makolo oui oseka nga eh, oza nde chauffeur na ye ah oui oseka eh, nga te natinda yo ozanga eloko ozanga voiture obotama na famille ya mabe et en plus non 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 ebandi ndenge relation oyo ebandi comment comment Brandi na otuna yo relation oyo ebandi ndenge nini? Non madame to toyebani na ye mwa kala euh, totangana bango totangana ye na peu importe et puis c'est pas l'occasion nga nde mwaza te ke nona yo osangisa bino nonotala bato akosolisa bango et puis ozo comprendre niveau yango eh mettons ozo comprendre niveau yango eh mettons eh eh dégage Dema contrôle. Oh. alingi découvrir que ça soit la dernière fois mm. ok soki oye awa enoki osolola na bafille ya basse classe oyoki ngai toke eh, eh, atuni yo atuni eloko ok toke Bebe Jael, mwana mama chouchouna. Bebe Michel, na bebe chouchou. Yebisa papa Michel, mama Moseka, aza na nzala. Sangisa bango kidiba. Mede chinois eh, chinois eh, Sandri Bouduku, moi Kacheri, ancien Kacheri, agent. Papa sali bo moyen te tokende na tokende Sali ba sali. Babomi kuna bazobete kuba kuna. Bazobete kuna ba oma na mbonda kuna papa. Tokende na moyen te mwana. Ah malembe. Otie ba pasparumu na moto lokola foret ya Amazon. Uya mpe mbangu lokola ya biso nde baoboma. Yo yebi misala ndeko na yo te. Eh? Ondire mbala liboso mwana okasa kubula mwana bato. Bosala mwana bato oza ngambo la polisi koyoka. Ye mwana bayebaki te omana mbonda eza moto akuluna. Ata akuluna te. Akuluna. Eza esprit. Akuluna. Eza esprit. Tobeta mbunda mbama ozi mbunda tie na kuluna. Yo na opekisa pasparumu oyo. Na opekisa kale moto koti liseki zengi. Kuluna. Boni boyi ko mwana moko kotya panzi likolo na famille boye c'est quoi ça? Hein? Mokolo eza aza mwana mwasi eh. Oyebi nde nini oyo sipe so nini oyo obaka ye akokomprendre eh, ngai azoluka Tata mwasi tobengi bengi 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 mpe na telefone abi oya na sikoyo te wana nini esili te biso ya biso esili te mama yamoli vanda kovanda na olinga nabima nini Ankona mingi vraiment. Mona bino kala makasi. Nga moko mpe na raisonne bino makasi. Toza bien. Rythme ndako kaka Telefone oza nango te. Ozwi telefone te. Te kala mingi te naozwa. Mosala nazwaki. Ozwi mosala? Nazwaki mosala. Ya ndeni? Naokumba te chauffeur. Ya solo. Wana taximan to oza personnel? Eza personnel. Taxi pardon. Ya bolino bokumba mutuka. Ala bauta mboka nde bazosala makambo ya mokili oyo. Bauta mboka. Mama nzambe bauta mboka te. Sikoyo nde sikoyo mare wana mare wana aza na mbongo ebele. Moyibi te pardon bambongo makambo na makambo wana nayebi koyibaka te. Bango nde balobaki na ngai nalalaka kuna naolala kuna tellement namemaka mwana mwana mwasi nga nde motu namemaka sikoyo vanda na okuna nga kuna préféré ovanda ata kuna oza ata na mwa valeur ya moke bayebi kosalela mwa mosala vanda en tout cas vanda na yo nabondeli kopusana te nzambe abatela yo vraiment en tout cas naoke se mama ya misengebimama nakanisi mama ata nga mpe na part na ngai boni omoni mosala eza mosala oyo nyonso ozwi ya mokie yeba kobomba po lobi na yo ozala bien nde lelo ozokumba motuka lobi toyebi te soki okumba nini soki ozalaka biso ozala na bureau nayebi ke otanga oza intellectuel mais akoma mosala oyo epesami ya mokie oyo akumba motuka ya bonli va nano wana donc saisir opportunité wana te beau garçon nzambe aosunga lokola déjà nazwi déjà mosala na bandi na nga mpe déjà petit à petit. Mais au moins déjà quand on bongo déjà donc c'est déjà papo on est grande donc pire sœur na moko aza Paris babengi la grande dame de Paris Mireille Ngwamba Ngwamba nayebisi yo so aza na Kinshasa na mbala moko nayebisi yo yo moto nomema ye bacourse nyonso na maboko na vraiment makasi yo awa semeki yo yoka te azwi mosala semeki yakaka semeki yaka te yoka azwi mosala kanisa oyokaka nga nzo nde oyokaka nonga te Ok, ça va, on va kasi otala biso eza normal mais mama semeki mama tosolola na biso yo pardon ye bolindo ye boye Nafinga ye te, namanka ye te, naloba na ye mpe mabe te. Nyonso asenga ngai ntango nazalaki awa nabandaki kosala. Nazo comprendre te. Omoni abimi awa alobi eloko bakasi ekende maleme maleme kaka olinga na ye yo. Ah, pardon. Pour te faire normal. Alingi te alingi te. Mama, mama, te, te, te. Ata yo moko mpenza. Ata yo moko mpenza. Mwana moninga osala mwana moninga mpe mpo na nini yango? Mwana moninga mpe okosala mwana moninga mpo na nini yango susi? Boni boye ko? Boni boye? Yo moto bakumisa yo bazo batya likolo ti poi bakumisa bakutie bato babanga yo babanga yo susi babanga yo susi soki nanga zala bomoi mama polio okosakana poli te okosakana poli te susi mama omoni eloko osali oyo mama ngai na vi na ngai nakoli miso lisusu te ngai lelo tata keli na obeka papa okeleki awa nono yebisa yango ye mama ondoki mama ondoki yo ondoki nayini yo ngai nayini yo ndoki ya mama ngai nabeka papa nayebisa ye Tanti Suzy, nga personnellement nayebi eloko nasala yo te. So ezalaka na likambo oyo nga nasala yo, ifale oyebisa nga. Naye mpe te mpo naya kozonga na ya ovanda. Naye mpo naya olaka bandeko na nga ke nazwi mosala. Mais lokwa yo omoni obwakeli nga fufu, mais yeba ngo ke naza mwa mobali. Coup de chapeau. Merci. Mwana mobali ata aza na eloko te, nazalaka kaka toujours important. Merci. Mama, mama nayebi te naza mwana yo. Mwana mpe apesa apesa mpe ma conseil. Mama nini na nga nayebi so te mpo na ya broni mama. Ye mpo nasala yo nini mama tina niveau mpena na niveau yo. Mama alongwa a mpo na yo. Aluka mosala azwi mosala alaka biso te bandeko na ye ke azwi mosala mama. Mama, oyo mosusu osala ya broni. Osi yango samilita omona. Nini oyo ozolonga na famille papa na biso? He mama, nini oyo bango bakotikala na mitema na bango? Mama yeba mpe na mobali. Un jour yo kozala te. Oyo osala ye boni soki osali nga un jour mama nakunda okosepela nango to bisika yo kozala un jour okosepela nango mama. Mama merci. Nga napesi yo merci. Mais ya Broly ayaka ya na ngai, akotikala ya na ngai. Mama nga nayini yo. Na jure mokolo oyo yo yebaka yo oza mama na nga, nga na jure yango. Papa ya un jour na ovandisa ye, nyonso nayebisa yango. Merci beaucoup. Yo okoluka ngai. Donne-moi un sucré. J'ai soif. Un sucré ne Cécile qui Quoi Oui. Mais va acheter Ah Je suis en train d'étudier la carte, la question de l'eau sucrée. Eza en plus eza pembeni te donc faut nakende ti liboso kuna. Hein? Eza pembeni te en plus. Nga nazotinda yo. Nga nazotinda yo. Ozoboya tansel. Nabi Kesumba. Kende. Va vite. Kesumba. Va acheter. Yoka. Ok. Oui. Viens vite. Mena, benga ye. Eh, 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 eh. Yaka. Mabengo. Master no aza wapi? Oh. Camarade na nga. Bon, nayebi place aza te hein. Oyeba place aza te ndeni? Botambola bino mbale ti. Mais depuis le matin tobengani te. Bobenga, fallait bobengana. Loko omoni ye te, tout justement okomisele message oyo nga na opesi. Soki bokutani na ye. Eh? Je m'excuse. Yebisa ye. Zoka maîtresse oloba. Yebisa ye. Loba Niki alobi. Tika kokota na carreau na ye. Eh? Na carreau na nga kota te. Pona omona on dirait alinga bando simba ba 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 fille na nga na tambolaka na bango. Soki azo continuer esukele mabe. Et puis komisela ye message oyo. Soki okomisi message te nako s'en charger na yo. Et puis nde na oloba boye komisela ye message oyo. Ozoyoka? Soki message oyo ekomi te yo nde nako s'en charger na yo. Oyoki nga? Oyoki nga? Nayebisi yo bongo. Nalobi boye yo luka ye. Luka ye osa charge na ye bino mibale. Mais eza te non mema message te parce que nga naza mwana na ye te. Mema message. Ola. Luka ye mama. Comme ça oyebisa ye posa oyo oza na. Ozoka. Nayebi ke nde na oloba message ekoma. Luka ye. Eish. Comme ça. Te, eza problème na nga te. Aluka ye ayebisa ye vachement. Non, désolé hein. Papa, nalingaki te mama oyo mama yebika nde mama aloba alobaka trop yango moni nabengi yo awa nalingaki na signale yo ke nga lobi na olibere ndako awa kuna kota déjà epa na ngai ozokota epai na lobi lobi fona kende déjà bon osali presse boye epai kuna nga déjà makambo ndako sesili falu signale nga avant na se prépare okoka kokende bongo te nalukelo mwa kiti tv radio ndenge ezala nyonso wana deja eza deja nasombaki deja biloko nyonso ah, osombi nyonso deja nasomba eza na kati kuna ah. lobi okota kuna lobi lobi fo nakota deja kuna eh, sikoyo lobi fo nakota deja papa mpo na problème ozoderangele nga wana otyanga panzi likolo eh. naza motu nayebi naza motu eh. eloko nyonso ezwaka temps nakomi sikoyo moni nde nakota na ndako problème eza te nga moko deja na banda deja koluka deja mwasi nini oyo nga nakobala parce que emo natali oza na raison soki moto azosala aza mpe na mwa responsabilité lorsque nga na lobima wana ndako natikala bongo te fo mwasi moko azala wana mais otikela nga mo choix na nga mo naluka choix nasala ndenge mama azomemela yango keno ye asalela nga choix esimba te yango nga moko botika nga moko nasala yango na ndenge moko ya calme sikoyo omoni ekisimba te mpo mama asalela yo choix mais mpo na ngai nakokuluba nini omoni mwana mobali soki ozwi deja ndako eza responsabilité soki mpo obali mwasi na yo te na ndako ezala mpe bien neti omonaka kani mbuyama na mwasi na ye mamari mbuyama yokanisi babandaka ndenge babandaka kaka boti lelo bakumba oyo bakumba mais ekozala bien obali mpe otie mwasi na ndako mpo ndenge ozotika ndako okibimi ntongo nani akobongisa ndako nani akosala akolambela yo papa ya mabe ezokomaka nde parce que bozotyaka nde pression nga aza na mi na nga héritier kanda aza na nemour wana abisa mon frère moni likambo ya libala to ya mwasi ezwa fo zwa temps il faut oyeba nano mwasi ozo vivre na ye il faut oyeba nano comportement na ye il faut oyeba point sur point na ye yango wana papa nga fo nasala yango ndenge wana naosalela yango nakomi na moment oyo oyo nga fo nasala siko choix na ngai mama atika kolukela nga asala nanga choix bon mabe eza te kende mais kolinga towumisa yango mpe na choix choix ezalaka ntango koluka yo moko oyebaki oyo mwasi ya malamu oyo mwasi ya mabe so ezalaka te ofandi no na ndako so ya kokuta yo te yo nde foluka toyokani sikoyo tv wana okomema ngo yango kutu nalingaki orécupere yango ozwa te yo tika ngo kaka kuna soki yo okende ngo kama mozwa bongo radio wana te radio wana nde esi ekufaki deja radio esi ekufa soki oza radio na pesi yo mosusu sikoyo mama na wana okolibiseni omona kolukasa bitale Nakobandela wapi? Explication nini nakopesa? Natindaki ye o oh. mwana akikoboya nga mama na ye mpo na ndeko na ye soki eza mafutima te kasi ezali papa te jour obimonaka nga mama na yo te nabaki monographie na ye s'il te plaît papa ya tosolola non yaka tosolola kosimba ngai te ko eh, mama bachangeaka ye te ngai so nazosala likambo na yo bachangeaka mpe yaya te eh? S'il te plaît. Ok, nasali 2 jours. Botala machine osala 4 semaines. Kasi bamfutu mango yango ebandi. Aza na kindoki. Problème. Ah, yaka nayebisa yo nanu papa, yaka nanu. Soki o insister, donc machine osala place na wuti. Pardon papa, pardon. Conversation kaka ya mama. Nalobi naza na posa na yo. Mama soki insiste na machine okende. Papa okende wapi ndako yango oyo papa na yo. Napesa no valeur na mama. Nabengi yo mama yokanga. Omoni nde ya vraimen kende koluka vie. Ndenge nga mpe nakende koluka vie. Mama nateyi yo trop. Napesi ba conseil trop mpo na yo branli. Oyokaki ngai te. Donc ozwaki ngai mutu moko donc mwana epa na yo mais mwana mpe apesaka conseil. Tokomi kasi na esika moto. Yango wana. Donc branli nde ye kokabola ngai na yo. Naza na posa présence na yo. C'est ça. Oyoki nga? Nakozonga awa moko papa koyaka. Soki asala 20 ans nga mpe libala nakosalaka 20 ans. Te, wana okosi. Wana okosi. Okosi. Wana okosi. Eh, Nzambe. Bogos, eh? Bogos. Papa. Bébé. Papa. Napekisa bambata na na bati na nga. Napekisaki yo te. Et après? Ah, otuna ngai après? Oui, oui. Napekisaki yo kotouche bafi na ngai ti. Lokola olobi na nga bongo, Ah. nga mpe naona olakisa yo. Suka no eza lelo. Ah bon? Eh. Eh? Ah bon? Maman, écoute. Ozomona te. Mama, oloba na ngai écoute. Oloba na ngai écoute. Obetaka bango pwani. Obetaka bango pwani. Obetaka bango pwani. Ah, papa, s'il te plaît. S'il te plaît, tika sepelisa fille oyo. Oyebi ke abetaka ba fille na nga trop bambata ne nalakisa ke bambata na nga eleka ya ye. Donc, eloko oye mpona bitumba. ok? Oui, oui. Il fallait me dire. Oui. Tonga tosepesa. Neti bo ba professeur bakei. Papa longwa liboso na nga ko. Bakole tout bakei. Etombe kutu place ya bien lokola ba professeur bakei. Esali bien mpenza. Nga nabundaka boye te faut kozala. To reporter. To reporter. Botika boye ko yaya, botika boye. Bitumba ezala boye te bonga bato bazala. Bitumba ebonga bato bazala boye te. Toi tu crois que yo obetanga? Tu crois que obetanga? Eh, Yo sala na ngai. Nga na beta ye. Nga na bengi yo awa. Nga na bengi yo kabola bitumba. Yo mais yo azoloba boye. Charge na yo apekisi ngai soki tonga mwana ndenge ngai nasala oyo elongi ala lelo ngai zongo mpa bino Yango osala eloko te. N'importe quoi. Yo oyebi te kutu ngai nde nabo na beta bato seki boye na Togo. Ngai nde na et puis yo ezala mbala suka. Ezala mbala Fifi, arrête. Arrête comment? Ata yo moko. Obiki fi yo pena amimoni. Amimoni pena na sana mbele. Hein? Aza danger te? Mais mais attends, ndenge yo omonela fille wana. Akoki kobeta nga pe. Akobeta yo te. Aza makasi te Fifi, soki batiki bino mibale. Okobeta ye Nabete makasi, nga nabeta ye. Nakobete na ndenge ya bato ya mbongo. Nabete na ndenge ya ba pauvre te. Azobosana. Azobosana. Tika ye Fifi. Tika ye. Lobi na oya ba dollar awa. Ntango ye azoloba bongo na obwaka, naobete na mbongo, naobete na mbongo. Bakosentir. Baza eloko te. Oyebi ke yo mpe osala eloko te. Yo oa suspect, osala eloko te. Ngai nazoloba Fifi beta ye. Ngai mpenza otinda obeta ye. Mais attends. Donc baye ko menacer nga kaka boye et toi tu es là, osali même pas eloko. O réagir même pas. Réaction na nga vers fille wana omonaki yango nde ezalaki te Fifi. Fais gaffe. Nasimbeli yo Fais sac. gaffe. Change na yo comportement te mwana ngai, zala kaka ndenge ozalaka. Nalingi nayoka te ke obongwani mwana na nga, po soki obongwani nayebi te nga nakotie wapi. Mama na yo nini? Papa na yo papa Serge. Ozala ngai na ngai te. Nasi nalongola yo, nasi napesa bango yo. Edi na kati ya motema na nga nayebi ke mama na yo mama Viya, papa na yo papa Serge. Bandeko ya papa na yo mikolo nyonso ba defile bazoyaka kuna mama Viya. Nalakisa bango ka place mwana azali na nini na bango. Wana bakoki ata kofutela minerval te bato oyo. Mikolo nyonso nalakisa kaka adresse place mwana bango akoma bakosala na bango eloko te mais nalakisa bango kaka esika yo ofandaka so nalobi akokende kuna wapi place naza ana manke eloko nyonso nazala ngo posa nasala yango na ngai wana kutu nayebi mama kuna ata primaire na ngai nakombala kokotanga lelo nakomi na université nde bakomi bayoluka nga bamona Réunion familiale. Moi, je pars déjà chez moi. Ah, ok, bébé. Ouais. Ne sois plus malade, hein. On est de plus en plus, on est de plus en plus très faible. Et voilà, j'allais oublier. La grande des gamins. Et je tenais à vous remercier. Merci, euh, merci ezouta na motema na nga ezouta mpenza na motema na nga mpona consolation oyo osala famille na nga cet, euh, cet enfant Allez, cet enfant est une consolation pour moi hein? parce que du moins ye oyo nyonso toyebisaka ye atosaka yango par rapport ya oyo moko nzambe apesa biso tancel aza un exemple à suivre aza une fille à imiter vraiment du fond de mon cœur et de toute ma famille merci papa nga mpe nazongisi merci merci na nde ndenge bozwa tancel na motema moko non c'est notre fille okobalisa ye okolia mbongo ngai te eloko mpe nazosepela na mwana ngo ere nyonso so nayebisi ye ma fille soki nzambe asungi yo obali azosaka mama tikanga nao na age oyo nanga na posa wana te naa na posa mibali te naka na posa nzambe asunga ngai na sisi université na ngai nazwa mobali moko oyo alongola ngai apesa bino esengo atanga asisa université et après mm. ça sisi université on verra je suis en train de penser allez moi je parle d'accord mama emeli nzemba mwasi ya tusi pepele ya mikolo ya londres okomisa avanda na ye te abeli serge allo papa serge eh, naza na posa otindela ngai tancel aya kovanda a na londres serge alobi eh? tala ayebisi jamais emili nzemba tobatela barelation soki olingi natindelo moto na londres loba natindelo fifi mais mpo na tancel na ngai nalingi te aya londres kuna akopesa motu mpasi yoka emili nzemba na ngai fifi ye te mobana na ye mama emili bosepelaka na nga so nazali motu mosusu ndenge navandaka na bino te juste nga navandaka na bino na souffrance Eh, pardon. Et, et c'est-à-dire Yo. Oh. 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 nga ekizeye ekizeye nasama boyo oza likala te ngai na bible nga so nazali motu mosusu nde na change ekele nalingaka bino kaka nde bozali ata yo mo nga motu normal nakezala na bino nga nazala normal jito oza nzambe na namoni nga mami butambuta butambuta mbonda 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 Bandela! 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 Nga te yaya pardon. Pardon ya pardon. Telema. Nga te yo te yo. Telema. Nga te Afrique te yo. Nga te yaya. Nga te. Unjoni kofi. Osakalanga. Eh bata mata ba. Bata. Beba. Serge Oui. Qu'est-ce qu'il y a Il y a quelque chose Que j'ignore Ouais, eza oyo eza nzembo mikolo nyonso na ndako oyo le comportement de ta fille. Est-ce que oyebi ke on m'a encore appelé à l'institut Oui. J'ai été là hier. Qu'est-ce qu'ils ont dit Ba acte na ye kaka wana ya kobeta bato. Elle, elle en a encore fait. Nzambe na ngai eza nini kasi na fifi nga nakendaki mbangu na ipene natala joseline nzau autaki états-unis Ah, Joseline Nzau. Oui. Fallait tosolola na ye non ça me prend la tête via et mon téléphone a sonné on m'appelle à l'institut que Fifi a encore commis des dégâts Eh ah oui nzambe alolo mais nazoloba nazoyeba te serge ngai nzambe moto apesa ngai mwana bible elobi mwana aza lipamboli kowuta epai ya nzambe me makambo ezolekela fifi ezowuta wapi non ngai ya quoi natikala kobunda te na vi na ngai nayebi ata nde babundaka te Via, écoute un peu Via, on la gâte un peu trop. Toujours gâté ye mingi. Comment Parce qu'aza mwana moko toomoni lokola aza spécial, toomoni lokola aza extraordinaire. Alors, na nalingaki nazwa décision lokola papa mpo nalingi éducation na ye ebeba te. Demain ou après demain, biso tokozala te. bamesure yango mokozwa eza Voilà. Parce que yo nde moto obangaka c'est ma fille unique moto moko akoki kosimba ye te aza boye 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 aza kosaka boye décision oyo ozwi eza décision nini Plus question d'argent de poche. Un. Deux. akobandaka kowela babus lokola baétudiant nyonso. Non. Ouais. C'est ça que je veux faire. Mon amour, s'il te plaît. Via, via, natikelaki yo charge ya Fifi Mobimba. Et lelo, Fifi nous prend la tête. Et ça, lokola matoyi eleki mutu na molai. Parce que je ne peux pas rester comme ça navandi. Et moi, nazolekanga mutu, c'est chaque fois il faut payer, il faut foutre. Abetaki mutu boye, abetaki mutu boye. Danser Mais kendaka te Donc, na sisi déjà. Papa pardon toyokana mwana si amesana aza na motuka na ye oyo ekendaka kotika ye na institut chéri soki olobi oprive argent de poche okoluka mwana bana kokoma akoma mobulu akoma na makambo ebele oyo Mais oui, esengeli asala te mbongo wana na mutuka wana yango epesa folie asala du n'importe quoi akoma na, na n'importe quoi as- akende au-delà de ce que nous pensons Je sais. Crois-tu que Lia, crois-tu que nga nako accepter dignité na nga est-ce que oyebi combien j'étais humilié hier lobi na ye si tu oyebi combien j'étais humilié Mon amour, je sais. non je ne Nga peux mpe pas naza- accepter nazalaka- l'humiliation oyo nazwaki lobi nazozwa mpe bahumiliation ebele mais mon amour balobaka nzoko alembaka mino na ye te soki olobi otika mwana na yo asi amesana kosimba mbongo asi amesana kozala na motuka ozotinda fifi wapi bebe Lia, s'il te plaît nzoko alembaka mino na ye te akotama nango bongo leka alekotama nango mibale toboyi te toboyi te chéri pe non on a transport non non je t'avais donné 20 dollars hier la nuit mais tu as encore pris l'argent alobaki nanga aza na baverni te Ah, yango napesaki ye 20 yango napesaki ye 20 dollars kasi mama pardon ata yo. Atako yo na sembe na mama ozokende classe eza nde classe ozokende institut eza nde institut mama yo wana outi kosisa nani nayo outi kozwa diplome na yo obandi institut obandi okoti na université mama motu kaka boye zala na susi ya mama na yo ligambo yo okobima motu lobi osungi ya na pardon na kati mama nyonso na oloba no ezokota ye nayebi mama nyonso oyebisa ngai na ntango na motu na ngai nabombango na motema nayebi ke lelo so nabebisi eza mpasi ya yo papa epuis mama ligambo voilà naza na te mpona decevoir bino merci mama nzambe akompanye mama mais na cuisine eloko eza te nayoka boye nakie boye Donc, je reste à quelque chose. D'accord. D'accord. Au revoir. Bonne journée. Merci maman. mwana moto mosusu kutu mwana grande sœur na ngai nazobokola ye na motema moko bato mosusu bakoloba na ke mwana fifi azozo éducation te mais ndenge nazo éduke tansel fifi na ngai moko fille unique na ngai moko nanga kopesa éducation te alors toprive ye na biloko oyo esalaka ke motu na ye ekoma likolo likolo lia je sais pas s'il te plaît non ya kosala avc ya pamba parce que makambo oyo nakende mosala nazonga ndako je prends en charge tout ça epuis nayoka susu babétise tosala boye fifi aza na moto moko oyo ayokelaka eza évangéliste fidèle mambuya na lyon Mm. Donc soki kaka eh, évangéliste fidèle maman. Oui, na nayoka bango moko mosusu baosola na téléphone. Voilà. Fifi azalaka souriante. Voilà. tomeka nano kosoumettre ye problème lokola aza moto na nzambe papa fidèle oui mambuya oui lokola aza moto na nzambe ameka nano kosolola na fifi s'il faut kotia mpe na mabondeli atia ata na mabondeli mwana achange loboko yango ezalaka nde na nini yango ezalaka nde na marteau loboko yango ezalaka nde na mokosakosa Excusez, pardon. Vraiment, nasepeli na yo makasi. Eza parmi ba biloko oyo esalaka nga bien sûr namoni mbonda ezobeta parce que nga moko mpe na ndobi na bale. Surtout namoni mwa mwasi abeta mbunda boye vraiment j'ai aimé. Vraiment fantastique. Nga kombo na nga Christian. Nakoyeba kombo? Mposala nango nini? Bon, nazala nazala clair. Vraiment nga nasepeli na yo. Nalingi mpenza nabala yo, s'il te plaît. Yaya. Nanda oloba nga nasepe na yo omona yo mwasi ya boye vraiment nasepe na nandimi nabala yo soki okopermettre nga toke epai ya bino tosolola. Nga nabala mbunda. S'il te plaît. Ya mwasi. Ya mwasi. Pardon yoka noko. Nasolola nao, s'il te plaît. Pesa pesa. S'il te plaît. Yaya mwasi. Bongisana na bilamba nalembi makasi. Non, non, na fatigué. Osala boye kasi sala boye na fifi vraiment yo okopanisa bilamba boye vraiment à ton âge ezalaka te. Mama nalingi yango te. Yango toyeli yango arrange kaka c'est fini. Nalobi mabe. À mon âge vraiment. Pardon kasi pardon ebisa nga soki nalobi mabe. Pardon limbisa ngai mais fifi ebi acte tozalaki jour wana nasepeli nango te. Acte ye chauffeur na yo makambo osalaki ye moto aye vraiment kokotela yo ebi ke soki ye azalaki te mais ezalaki dega eza dega. Non, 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 arrête, arrête mes danses. Eh. C'est vrai? Non, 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 olingo oloba nini? Bafille wana banga babeta biso. Jamais. Fille wana nde namonelaka ye. Ah. Fifi aleki yo na makasi. Osakana na mes danses. Osakana nga. Aleki na makasi. Nasali nini? Nalobi ke no fille wana modele namonelaka ye vraiment okobeta ye te. Il faut aussi na garçon na merci. Hein? Aza gentil hein? Vraiment. Si aussi. Arrête. Nalinga ba aide te. Nga moko na miyebi. La fille jamais akokobeta nga. Et ye moko poli wana ayebi pourquoi je ne sais pas, je ne sais pas. Eloko nini esalaki no alongwa na ye na volant na ye aya kokotela ngai. Asaki mabe. Mabe makasi. Fifi nzimaka pese. Omoni omoni la fille soki andimaki kaka to reporter to reporter bitumba wana ah non. Ah bon? Ngosali. Hein? Mais nayokelaki mawa mpo mbata moko kaka nakazwa nayebi te nakela mokila wapi. Fifi senga nde garçon na merci parce que ezalaki mpona aide na ye. Mitance. Oui Fifi. Olingi otyaka si makolo na ndako oyo te. Poni nasali nini? Arrête de dire ça, ok? Ok, natiki nanga kasi sujet wana po Change masolo. Osepeli nango te na bien. Toki wapi obimisaka moninga ti bimisaka. Omoni mama obimisa oyeba na ngai. Mona okepa. Moto ambongo azala moninga na yo te. Azala moninga na yo te. Nga nazalaka na famille propre mosali na fifi fo comprena ngai ya kozala pembeni na oyebi kendo nazodiembela ozosala. Lokola oyebani mpe na bamusicien te, nalakisa nakekutisa wana miel de son. Ah bon? Miel de son. Okamwani. Mbala liboso. Miel de son mbala liboso. Nalingaka mpe nakepa wera. Mais oui, ntango oyebi biso tokende pa miel, donc tokenda na répétition na bango, tozwi ye après. Peut-être lobi nakoki etika yo pa Werrason totala na mwasi na ye mama si dejima. Bana bazali. Olalala. Mais nayoki yo mwasi. Tala. Na saki wana oza parfum. Tia parfum na nzoto. Oza nango te. Non, ici. Awa. Ah. C'était ça bien. Oui, très bien, papa. Très bien. Très bien. Eh, bon, à vous la parole. Ah, merci beaucoup. Euh, bon, bah, nous sommes à côté. Nazalaki juste na coin nazalaki de passage, namoni jeune fille moko azobeta mbunda. Namoni azobeta mbunda. Yango mwana yango mpenza nayebi te, eza sirène. C'est les animaux sauvages qui mangent les fruits déjà. Bon papa, ntango namoni ye, ntango asilisi obeta mbunda, naluki nasolola na ye. Nayebisi ye te non, nasepeli no parce que euh, nga moko nanda Yo osepeli na omba? Oui, nasepeli na ye. Omitali? Ouais, na mitali papa. Pourquoi? Oza mobali kitoko oyebi? Merci beaucoup. Est-ce que osouhaitaka un jour otikala na mwa cicatrice na elongi na yo? Non. Non? Kando ozomona yango otie pe omona mpenza aroti babuiri kutu bayawa mpenza bazwa biloko na bango bongo yo ozomona mpenza aroti yo ozaka moto moko soki ozwi ka molunge ya moto olembi lokola safu fanda na yo azokanisa mema ya libende oke bato ya libende betukeza baba oyebi nene moko ya mama ni mbenza atie na raison mama ni mbenza atie na raison po ye solo atie na raison alobi ye baespèce ya lokola bomba na mbonda bacamwaka fort Yes, nazomona mwana wana lokola papa limbisa biso parce que tu connais pas ce qui se passe entre nous. Mwana wana aza lokola sirène. Bato babangaka sirène mais eza na bato mosusu bazokende koluka sirène so bamoni ye mpe na nzela badole kitoko eh. Bon, excuse biso eh. Ntango toza koluka sirène ntango mosusu ekotia yo mal à l'aise. Ya mami, ya mami, ya mami, oh ya mami kutu miso ekufi. Voilà. Nazala miso po akoma nani ava mosika. Nazo comprendre oyo bozoloba. Nga nasepeli na rumba. Soki nakomi ti awa awa, c'est pas pour rien. Eza nde mpona yebisa bino que nasepeli na ye. Obala na posa nabala ye. Oh. Eloko nini yango okamwa? Bato basi bakamwaka mbala moko le 16 janvier 2001. Oyo akufi, ba misusu ah akufi, ba misusu ah mawe. Bon, papa. Yo to Kokamwa ok parce que eh, ça se passe chez nous comme ça. Lokola yo oza na fox na yo. Solo déjà na ye. Ouais, to na na sisi kutu na koloba te parce que Ah, continue. Voici. nasololi na ye mais namoni ayebisi ngai te esimba te ye abala soki mbonda abala mbonda na comprendre ke aza moto ya mbunda parce que toyebi bato ya bale mingi balingaka mbunda Bale? Aye bale fort. Mo mpe na ndenge obina bale. C'est pour cela moni ntango alobi bongo na comprendre ye yango nabali te non nalanda nsima nsima ntango naolanda nde na découvrir. Ye soko mpo na yo bale azaka moto ya loketo alingaka son ya mbunda danse mpo na yo Na abi alingaka bale bale. Bale ok bale. C'est pour cela omoni nalobi te non parfois ye akoboya mais bino baparent bozali. Tala soki oyebaki kutu nga mbela ata na ndoto olinga kobenga biso toya koyebisa yo ke zwa ye papa omoni ye mwasi malamu tendre etake coutume na biso tosengaka mbongo ya libala te okoyela biso ata biki kaka nga oyeli nga papier duplicateur eh, mokolo kaka o problème tozwi biki na papier kamata okene ya kozwa no ye so otali ka semaine oyo tala près du temps na yo après oye kokamata ye eza problème te eh, Yaka ya kozwa ye papa. Papa. Semaine oyo kaka. Omoni po to décevoir yo te. Yaka. Nani wana? Lakisa nano taso. Nani biso bana. Zana moke, zana moke. Eh, lakisa nani. Zela na kati. Oh. Bon papa, tokozwa ta ya kosolola na mwana eh? Comme ça lokola tomoni yo oza mwa sérieux eh? Soki mwana yango mpe andimi ah. Oyo ozwi kaka. Oya mokolo. Toya mokolo. Naza nano na bademarche moko naosala soki nalongwe na bademarche wana nde nakokoma libre mais na 6 semaine tozobanda déjà obe te dans 3 4 jours nazala déjà awa po. Tchololo, tchololo, mama bomi mboka e. Elengi yango ya lolemo e. Shira tumbeli nga tuni. Ça va Papa, ça C'est bon. Benga na Nga nazotinda yo. Nga nazotinda yo. Ede nga nazotinda yo kebenga na papa ozo répondre nga te yo otya bote. Nga nazotinda yo, yo soki otya bote seke bote na ngai seke bote eleki na valeur. Yo benga na tentation. Ça va papa? Kati yaka aye wana abimi moninga na yo kia nini yango boye ekoma na mibali yango balingako na yo te soko babengako mpe mwasi nga mobali ya boye nakozwa te mwasi ya boye nakozwa panzi panzi suki lokola bajoueur bazoyeba te match oyo ebimisi mobulu eske continue to katana yango nde eza na temps yeba moto ozozozwa ba réponse te yo mobali nanga to mwasi Problème na ye papa eza olobeli nga makambo ya mwasi trop naza mpe moto ntango ozoloba ngo na nda oyoka na nda ocomprendre ke non eza mpe mposa na bino ata nga moko mpe nayaki na mposa na nda oluka moto oyo nga na ozala naye kotalanga te kotalanga te papa yo ozolanda ye yo moko nde ezali de pula oza lokola kiti ya bisi ekipaka kiria te alata salite alata propre akofanda nakutanaki na fi moko nkombo na ye omba nkombo ye kumba omba nakutanaki na ye bon nasuzwaki mpena ntango osola ne nano te namonaki ye kaka nangi nasola ne mais talaka basi nde bazalaka bosola na ye aluki arejete yo nano mwa fiere nalandaki ye ti mpo atouchaki nga mpenza nalandaki ye ti place azalaka afutelaka te bon pa baparent na ye papa na ye aka nakoti nakoti nasololi na papa nasololi na mama bango kutu balobi papa c'est une, une belle occasion oyo osali eza mpe malamu ndenge ose présente boye mwana biso ndenge aza wana aza ni libre problème eza te mpona kobala ye problème eza te biso moko tozopropose yo ke zwa ye naya na ye na étudie navanda na ye awa nano nabali ye te Mon cher, Luna, est-ce que au moins ozo comprendre te que la fille Nikki, la façon dont elle doit se comporter à l'université, otrouve te que mabe ekoya mpe makasi parce que la fille nyonso to osula na ye mwasi nyonso oyo lina osula na ye Nikki ocréaka baproblème elle crée des problèmes otrouve te que mabe mo mpe kokomela biso mpe na université esali mpe makambo mosusu yaya oyeba nkombo babengaka ngai lina impeccable yarga donc nga na moto alinu nga na mille esprit donc osandi mpo na fai na bato bafasi ya dega omoi bango bazalaka bongo nga mwasi ako manipule nga te comprendre Mais pote, tu ne trouves pas que makambo oloba dina okoloba ngo te parce que toi na université et toi tu veux que non soki ba problème eza ya yo parce que tozala na yo oza camarade na biso et si un problème est arrivé na université ah que non suite ya Niki a créé ba cacophonie ba disconvergence makambo ebele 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 université oza sûr que problème wana esukaka epa na yo moko dina Michel, là je m'en fiche hein. ngai naosala oyo esprit na ngai etindanga ah bon? bakozala bongo ngai mwasi ako manipule ngai ntina ogere bango ntina suka donc alire petit fifi aomemela bango mpo na ngai naomona yango eza bien. Fifi a même moral na nga esprit ebele mille esprit bazala bongo. Dina, en fait, tozolobela Fifi te. Tozolobela Niki. Après tout, ah, eza ndako te, toza na université. Mais oui. Hein, yo ozo trouver yango normal ke yo bana kosala ba dégâts moko oyo ekoya kokozela biso ba problème na, na, na université. C'est pas normal, c'est pas normal. Après tout, toza na droit ya koloba soki mabe eza entre yo na ba copine na yo. Po toza ba amis na yo. N'est-ce pas que soki baotambola mabe tokotika yango ndenge wana po Papa, vie ta vie. Christian, yo Christian, ngai nasepeli na ye Christian, elenge esali nga po omoni azobeta nini? Christian, nalobi eh. Omoni wapi famille oyo mpenza baserisi otaka bazwi mwasi bapesi yo nanu ofandi no na ye mokolo kuitirie nde oyo kobala yango nini esera bolingo ngai nakendaka kado bongo te ngai nasalaka stage epa tata na bino bongo te ezalaka te papa bino te boyebisi nga awa kena christian ozwa mwasi ovanda na ye ngai nayesi bino nazwi mwasi naboyi nabala mama nga kuna moni oza eloko malamu baparent balobi ovanda na ye oyo ozala na ye bonjour change nga nazwa otiki aya ovanda mpa na bino awa te soki otika fanda wa bien biso nde tuitirie nga nabangi christian soki deja mwasi na mobali bobandi olala ndako mokopasi yo ozoloba yo bana christian olobi abetaka mbunda abetaka mbunda nabinaka mpe beroriche te bambunda ya bale ojui obe mwasi ya kategori na yo ndenge obinaka babale na yo mpe ojui mwasi abetaka moto kasi bonge moto esalinga ntango amoni ye impression nga ntango amoni ye oyo ye abetaka mbunda wapi koja likambo epe namonaki ye azobeta mbunda c'était juste kaka na avenir aza ekolo nini namoni nde bakongo yo olingi mpona mbunda ndenge ayo surtout na ye na te esepeli mpo aza na mwasi bon problème te neti oyo ofanda wa problème te oteste ye malamu biso nga moko na kotala ye aza mpe makasi ngai mpe na kotala ye tokotala ozowelani owelaka ngai nawelela yo te odia eloko na ngai moko privé nawelela yo te ngai eloko na kipe bafere na yo donc maintenant sikoyo bino bocontrôle ngai donc bino oyo baparent na ngai bomodirige nga bolakisa nga te eza na oyo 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 etali bino te eza vi na nga dina en fait tozoloba mpona niki tozoloba mpona fifi te eza bien te kotala na université ya badégâts moko esalama entre nous entre basi na yo eza na sens te s'il te plaît ntango yo olobake vie ta vie makambo na yo makambo na yo yo ntango problème ekomela yo awa mbango oyaka mpa banani bino bocomprendre te tozo comprendre te yo nde ozo baza comprendre mayele te yango nga na préférera fifi parce que nga fifi toa même moral ba mille esprit wana tobeta masolo mosuku mon yango préférera fifi yaya bon na pire esprit tobima libanda na sayo moi j'ai de tirbo tirbo g toke so boke boke na bino so boke boke na bino c'est bon donc oyo epa na yo oyo eza important tobima sa non Aris, moi j tosali mwa entre temps ozokoka problème ya bako soki bokende bokende boke se détendre bokemela ndenge oloba ngai naza na place oke te nayaki université soki cours esili nabimi nazongi epa na biso boke osala makambo na bino oyo eza important mon frère nakende yo nayaki cours to nayaki bokokende bokokende nga naza affaire na bino te donc tomonani kaka la prochaine d'accord tobima Aris Amen naocheke yo normal yamba baliboso e papa ayaki ya mbala ya nalongisi mpena nzambe alobi e mopanzi na mopanzi eyali oyo bato na mokili balobi nzungu na nzungu ete na mofinuko na yango papa kaka tate eyokangaka elongi ata yo moko gentillesse tendresse omoni ye papa yo moko omoni j'espère ezala makasi akokangaka ndako soki bolali soki omoni ndeti bovandi bozosolola talaka ye na bon moni eza bien mingi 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 bosololaka mosika mosika po soki boza pembeni apesaka biloko ya mbala suka pa atiki yo ntango azotika yo moko osimba ozozela oyo mpasi esila mpo ozongisa mais le temps ozozela mpasi esila mpo ozongisa enchaîne. Moni ye ndenge aza wana, hein, ane sans dépense. Sili bosana. Ye si te maquillage te. Rouge à lèvres bosana yo dépense eza kaka ba papier ya carton na allumette. Achauffa mbunda. Achauffa mbunda ne ezala kaka na temps. Soki eza te oprofite na moi yo bimiselaka ye wana boyokana. Nyonso omoni oyo ndenge osala tendresse ne yango wana. Omoni aza na sine ya bobe. Non kaya non musique. Papa, nayoki nde bolobi nde bolobi nakende na ye na etili navanda na ye nanu soki makambo ya libala tozosala yango nsima. Problème te papa, zwa na yo ye. Tala, moni mpo na ngai eh, ata soki boboti ata bana mibale ye todiscute fati parce que bandeko na ye nyonso baleticia ngolo baza d'accord. Mama Silva pangamao aza na ngola kuna, donc Silva atindelaki ye valise wana na bilamba wana nyonso Silva. Pas de problème, donc baza d'accord ba Esther Mouveve, Gisèle Bofunga. Oyebi Matu Igo, espoir na bana Bumbu, baobenge papa social. Ye oyebi. C'est bon papa, namoni déjà valise ebimi, tokokenda biso pona eza te. Wana etaleli ya papa wana ezolakisa papa bai. Mbunda sikoyo aye moko message oya tika mbunda yoka ata ayebisaki yo deja ke libala. Ezwa valise. Yo yo yo. Na kati ya ndako babandokanisa bango mibale baza mibali ya oyeba te nani akosouffrir na ndenge moko. Nakoma libre, nakoma libre. Libere, libere. Liberté. Elingi tikale munjembe. Oyo mpena lelo eza le 30 juin lelo. Indépendant, chacha, toujours oui, ah, Olipanda, chacha, Tubakidi, ah, Otablero, chacha, Baganyeo, ah, Olipanda, chacha, Tubakidi, Ombala mbunda aki. Mama, merci mingi ndenge opesanga tansel ya na nga. Na comprena mpenza ke opesa ngai na motema moko. Tansel mwana botosi, mwana bolingo oyo nyonso. Tansel ndenge aza nayeba kolamba nyonso. Nakoma na nga bongo na mokolo na kolemba mpo ngai nayebisa papa azwelanga mwa mosala te. Nalinga na nga te, nalingaka kutu makambo wana. Mwana mosala te asemba biloko mobali na nga, nalingaka yango te. Elingi eloba te kese mwana mbongo nde mwana mosala bandolambela na mobali na yo biloko na kolia na mbeto na kolala, fo mwana mosala atanda yango. Nalingaka makambo wana te. Donc vraiment merci ndenge avandi baosunga na ye Fifi, nde basi likambo bango bazosolo. Ye mwana moke kutu azalaka na mayele to raisonnement ya bomoto koleka yeya. Ata ye akochange. Mokolo nini legama ti mokolo nini legama? Nzambe aya Nzambe. Mama, navanda Nzambe akochange. Navanda nga na banda koloba na bi Nzambe, soki nabali, naboti mwana nga moko ya mwasi, mwana wana akobala libala wana ekokwelesa ngo na mokili, nakobengisa DJ moko kaka aza na mokili oyo. Mpo na nga na oreconnaitre ka DJ moko, DJ Sam Mamona na France. Mama, DJ monene azobinisa bato na poto. Soki oza na feti na yo, soki oza na collation, ezala anniversaire, ezala nini, DJ Sam Mamona, père double, mobali ya Léonie. Mama, DJ monene. Nalobaka ntango nyonso, soki Fifi lelo Nzambe asungi abali, moto akoya koanime libala na kaka DJ Sam Mamona, mobali ya Léonie. Eloko epoli eza te. Vina leki na nga, nayebisaka yo na tansel na nga nasala eloko te. Eloko moko ebongi eza te, omona pe Fifi azwi pe mobali, bozwi pe ba invitation bopesi biso, toke pe na poto toke mona DJ Mamona wana. Ah, ozomona, ko desesperaka te mama. Omoni yango omonaka ata oboti moko yaya, leki na nga ata oboti moko. Kolinga kogataka mwana te, mwana bana misusu ata ogate ye akotosa, mais eza na bana mosusu Soki o gate veut dire obebisi ye. Yo ma petite sœur lelo ekoyinda ya dega parce que naoke concert naoke concert ya kabose bilembi. Tata nde baosolola ndenge moto aosolola aoloba likambo ya longa mais omonaka azo raisonne ndenge akobetela moto mbata mingi bafandi na ligi nene masolo ya kosolola kobeta. Ne soyez pas pressé ma chérie. Obi yango oza posa olia. Tante maman oza pressé pourquoi? Naza pressé te. Mais grand frère nanga azo futela nga mwa ba ba mbongo basila biso sorti nga mwelo mwa moke. Papi lelo kengani na Bordeaux. Oyebi soki ayenda solola. Nayebi na ngai mais nga nayoki nzala vraiment hein. Zalaka pe bien na bato. Nga so naza nango na bimisaka. Eh nga pe nazangi, c'est mieux obimisela ngai. Dila, dila esekisaka ngai eh. D'ailleurs, ebi kosekisa ngai ntango olobaki ke naozela vie atindela ngai nini oyo mbongo eutaka nini eya na futa fri. Donc yo kaka nde oza boya nini yo tala papa je t'ai déjà dit hein, longwa na vie oyo. Soki oloba kosimba ngai te. Hein? Ah, un peu de respect quand même. Kosimba yo. Un peu de respect, pardon, monsieur. Kosimba nga loba na monoko. S'il te plaît. Oh. Kosimba yo boye, o penser nini? Non, o s'habituer nango un mot kosimba simba simba. Ah, mais masala nga funa simba, yo boso na simba mabe za. Ah, ML, tika no. Oloba oloba likambo eza. Oh, t'as dit makambo azala nango. Oh, tu te prends pour qui? Mais dans lo na moni yo moko likambo nini? Lelo, maman Chantal Muzito abenga ye Fifi. Akenda kozwa bakoli mo boye abombela ye biso mibale na Fifi. Yango wana nga nabiki non moyen nazela eza te nga nake na nga abe na nga nazela ye na Victoire tokutana na ye wana restaurant moko na Victoire wana bon nga namona ye moyen ozela eza te oyo nayaki na nga nga moko. Yo oza oza ma sœur yo bimaka te laisse moi partir nakende concert ya kabose bilembi abeta na gombe Et puis invité na ye spécial atie Fleury Fleur musicien oyo aoze quoi oyo azala na Allemagne voilà donc azo présenter nzembo na ye ya bébé 53 ans ah lelo ekoyinda ya dega non non tokozala na bato ebele baboss Blaise Rossi Lolendo ye moto akoproduire Kabose Bilembi ah non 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 franchement ebongo vraiment ekotika qu'est-ce qu'il y a okokende Mema nga ko nabeta ba zonki ewuta Angola hein ta Giovanni Matondo abwakela nga yango donc j'ai Giovanni Matondo Giovanni Matondo na Luanda te Nzambe azonki ati Nzambe azonki na kutu na Luanda na obenga kaka héritier Mvuama boss de boss nabengi kaskito moto pamba donc ya franchement ba visor soki naa nakosa colis en fait nga nango budget ebele ya mais soki naa na posa koli nasengi lelo lobi na ntongo ye soso na maboyi aboyi okende oyoke non nga moto adirigaka nga te nga nakendaka na volonté na nga ntango nayebisi bango nga na posa kokende place tel epuis bakopesa nga mbongo likolo baprive nga nyonso je m'en fous akokenda nga tozala tomi support Allez, bonjour, bonjour. Oui, papa. Allez. Ça va, danser Bonjour, mon amour. Bonjour, chérie. Ça va Oui, bébé. Allez. La grande. La grande. Ça va Ça va bien. Voilà. Voilà une nouvelle voiture pour Fifi. Une très belle voiture, la Mercedes. Allez, viens, chérie, viens voir. Allez, viens voir. La clé des contacts là. Viens voir. Viens voir. Non, souvent, tout le monde a vu nous équipe mobile. Équipe de base. Ah oui, ah, et surtout. sikoyo oza yo moko kaka. ensemble. Mais oza soda na ye otikali pwani. Soda. Ye nde moto aza ye moko, bango batikali, ntango mosusu baza quelque part, ntango mosusu baza na auditoire. Mpo nayebi partout. Moto nde azalaka ye azangaka te, ye aza mbolombolo, soda molongo. Nde na molongo atamboli ye moko donc étonné nga. Tu vas maintenant Non, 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 c'était juste une plaisanterie. Non, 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 moi, Ah, je non. n'aime pas comme ça. Tete, Non, kozonga non, ndenge non. mabe te. Kozonga ndenge mabe te, mais Osikila mai yarga. Nasiliki te mais nasepeli Yo bongo na nga. Nasepeli te parce que Vanda yarga. Boyika, vanda. Tokende kolia parce que moi je faim, je meurs de faim quand tu n'es pas ici. Temporiser. Ah bon? Oui. Dina, moi je pars. hein. Donc natelemi kuna, natelemi kuna na olela bamanisa na mena ya kozela yo. Donc yo ovandi no awa balisa bafutilité na bato mosusu. Niki, Niki, Niki. Oye quand même, pesa Oh, moto. ML, pardon. Soki naoloba na mobali na wana nalinga moto Non, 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 faut avoir quand même diplomatie. Te, ML te. Lelo tikela na temps, pardon, Non, c'est s'il pas te comme plaît. ça. Non, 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 pas jusque là. Il faut avoir Soki naoloba na Dina parce que mobali na nga kokota makambo nga na Dina te. S'il te Ok, plaît. c'est bon, c'est bon, c'est bon, pas mal. Donc Dina nga naozela yo, natelemi kuna nazwi ebela temps. Eh mon amour, otelemi mpona bafutilité oloba makambo ya buzoba na bato mosusu. Mais Niki, c'est quoi ça? Hein? Oh, makambo nga nyonso wana econcerné yo. Oui, econcerné nga. Ah bon? Oza mobali na nga, nalinga opartage yo na motu te. Couleur d'origine, goût na nga, choix na ngai. Na partage yo na bato, pourquoi Dina? Pas jusque là. Mais il faut ça quand même na respect. Non, Il ye faut faut eke na na ozala na politesse. Loba na nga ke Niki, oza na droit otuna te so omoni nga na bato. nyonso wana oyebi te conserve to moyi molimo otomboka basalaka bongo. Naza na droit oyeba. Po bosola nini? Nga na bango tokana te. Osola na ye pourquoi? Oza na droit odirige nga te. Tala makambo azalaka nango yeleka matala kaka ye moko auti kokupe fifi biloko nyonso ni argent de poche, abotoli voiture, abotoli makambo nyonso, lelo eyeli esu voiture mosusu. Sikoyo akochange ndenge? Mpona nini yango Serge ezalaka boye? Ozoloba ke mwana azochange te, siko profite kopinir mwana, tala. La jolie voiture rouge là, la Mercedes. Quoi? C'est pour toi, ma fille. La Merci, première papa. Merci. Merci infiniment. Allez, Le allez, meilleur allez. papa du monde. Allez, allez. Ongabi na gazaka mwana, ozomona ngo. Non, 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 papa Serge agi mabe. Mwana esengeli Nzambe na ngai. Soki asombelaki, alinga bomba yango nanu, azela nanu. Tuna ye kaka wapi yanga, va demander. Pinisi esili. Va demander. Mama nga asombelanga nsima tuna ebondeli ye fifi oyo omona mabe pamba nga asombela nde ngai ayebike pinisi esili apesi. Ah, tika bapiniso esili mpo achange ne wapi? En tout cas, A changé. mosala mosala makasi, hein. Allez, va t'amuser. C'est ta voiture. Ça va? Oyebi nga bien, koutilize nga jamais. Nana moto mille esprit koleko na olongwa awa ti poto. Oyebi yango bien. Bon, Dina, Niki, je c'est quoi ça? m'excuse, hein. Je m'excuse, pardon, je vais partir. Non, reste là. Comment? Mais non, laisse-lui partir, c'est quoi? Elle reste là. Qu'est-ce qui ne Pourquoi va elle pas va avec toi? Ah non, mais non, laisse-lui partir. Non, Mais non, toi, elle tu va peux rester partir. là. Pourquoi? Parce que les chefs n'aiment pas encore. Le chef? Quel chef? Il est là. Mais là, tu peux. S'il te Dina, plaît. vraiment, je suis Mais attends. désolée. Eh, laisse-moi tranquille, c'est quoi ça? Mais attends, mais attends, tu peux partir, allez. Eh, eh, eh. Dina, eh, eh, bye. Arrête-toi, arrête-toi. De quoi? Arrête. De quoi? De tout, arrête-toi. Oh, mais toi, tu es qui d'abord? Et vous êtes qui, Niki? Oh, mais c'est pas normal. Eh, mais C'est attention, normal. Pas jusque-là. Non, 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 c'est pas normal. Pas jusque-là. Moi, je ne peux pas Yango tolérer. na dîner concerné yo te. Zela Ce n'est Mais pas non, ton non, problème, non, non, ce non, n'est non. pas ton problème. Oh, D'accord, mais là, ce n'est là, pas toi- ton non, là, problème. s'il te plaît, toi, c'est comprendre, t'es. Bio, ma comme Si la nous Dina, devons oui, se c'est bon. comprendre, t'es. Qui? D'accord, toi. Sache-le bien, moi, je suis un partisan de la méritocratie et non de la médiocrité. Je m'en fous de ça. C'est Dina. notre problème. Ah, mais c'est ça, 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 Mais non. ça te regarde? D'accord. Mena. Mena. Oui. Laisse tomber. Non, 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 non. Toi, tu parles avec moi? Mais non, tu as l'audace, hein. N'importe quoi. N'importe quoi. C'est moi, n'importe quoi. Oui, tu es, oui, tu es n'importe quoi. Eh, eh. Et toute ta dernière fois, je te le dis. Qui? Toi. Qui? Toi. Moi? Je te le dis. Et toute ta dernière, eh, c'est toi qui es malade. Amen, Va te c'est faire fini. soigner. Amen. Va te faire soigner. Amen, La amen. dernière fois. Avant, Tu on as entendu? Il faut, Toute ta dernière il fois faut que tu, d'abord tu rentres. brosser. il faut Oh, c'est d'abord quoi brosser. ça, Mena? Tu as entendu? Toi. Moi? Toute ta dernière fois. Mena. Tu es sûr de toi? Ah ben oui, J'ai je suis comme sûre de l'impression que moi. tu sais. Mena. Je suis Mena, vraiment Mena, sûre c'est de bon, moi. Mena. Ah. Ok, Amen. Niki. Ça va pas avec toi là. Malade. Les autres, ozoluka. Quel désordre. Ok, toyosola biso na. Va. On y va, non? Kaka nanga mayembe te dekwa. Oyo nani? Nani atie mbunda awa? Nani atie mbunda yawa? Bayebisi bino kote ndako eza ya mbunda. Nani atie mbunda awa? Nani? Eh? Bayebisi bino poto eza ya mbunda. Nani aza?